Bien-aimé dans le Seigneur, Naël, Bosson, Abino, Ban, Nzambe, Kakandenge, Bible, Bina, Bissona, Mokanda, Nzambe, na Ézéchiel 3, na, chapitre 17, chapitre 3, verset 17 à 21. Ndenge, Bible, Bina, Bisso, Bandeko, Boroki, Kotanga, Passage, Wana, na komisi message, Nanga, Pouete, tangu soki botosi maloba na Nzambe te oyo ebimi na monoko na nga po ngai nkolo alobeli ngai na tosi na meki ko na meki te na zosala effort ya kosenga molimo na Nzambe asunga ngai pona tika nyonso oyo ezali kopesa nkolo na biso lokumu te bande ko na ngai na kati na nkolo nazali kopesa message oyo na bana na Nzambe na bayembi nyonso ya nkolo bayembi nyonso ya nkolo na kati ya mboka na biso baona koki kotanga bakombo oyo po na yebi ser na Deji Mbuma ser Dena Mwana ser Lor Mbongo ser Sandra Mbui ser Esther Akawa ser Ritumisamu ser na Deji Mbuma ser Lidi Seya ser Dokas Kaja ser Maminzungu ser Adasa baza ebele bande konanga mutu nyonso ndeko nyonso oyo azali na kati na bunzambe ba ser nyonso bayembaka na bande kona biso na ba frère Michel ba bayembaka na Gaël ba sœur nyonso dans le Seigneur je vous supplie eza message eza makasi mingi il faut kosenga molimo na Nzambe pote na biso moko tokoka te botika bana Nzambe botika ba maquillage botika ba bijou botika ba faux cheveux ba mèche wana botika bible pekisi biso même ko tresser cheveux même les tresses sont interdits dans la bible bandeko na basi ya basali na Nzambe bazokanga suki bazolata ba pantalon même pantalon eza na kati ya bible na mona ka ba passer batanga ka passage wana te passage wana ya 1 Timothée chapitre 2 verset 9 à 11 kuna basana Nzambe batanga kango te 1 Timothée 9, 1 Timothée 2, 9, tikuna batanga kayango te basai na Nzambe. Bande ko basi, nazo bonde la bino na kombo na Yesu. Basai na Nzambe mingi, bapaster mingi, bakokoti sa biso na lifelo. Tanga Bible. Soki yo zoze la paster na yo, mutakote yo po kota lola, mingi baza susu ya Nzambe te. Bande ko nangaya basi. Kota la pasteur, te ba pasteur e belé ba kokot sa biso li felo. Il y a des hommes de Dieu ba zolo ba ke, souki na biso nde e remplacer foulard. Non, ce n'est pas ça. Na Corinthien kuna, ezali, moi na Nzambe, moko ta koki kopousa na liboso na nkolo, abon de la moutou polele, tête non voilée. Ezate. Même frère Patrice a yemba kango avant, les têtes non voilées dans l'église, ça n'existe pas. Liboson en colo, et c'est ce qu'on a, ta foulard, na moutou na biso. Nous devons avoir nos cheveux naturels. N'engenza ba sala biso. Botika ba maquillage, ba make-up wana, botika. Kolo azo loba, moukola souka, bokama, te binonyo se bozo yemba, bozo bina, bozo tale sabatone, bozo yemba, mingongo kitoko. Kolo akoloba na bino, na ebi bino lisusu, na ebi bino te. Arrière de moi, Satan, je ne vous connais pas. Botika bande ko natangi ba komba oyo nga na yebi. Ba ser nyonso ya kati na bana basi nyonso oyo alingi akota lola amona bokonzi na Nzambe. Oyo alingi, c'est pour ça oyo alingi ko kanisa teke ndengo kenda ka église oyembaka okomona Nzambe, okomona bokonzi na Nzambe, Nzambe aza owana te. Nzambe aza owana te, Nzambe aza oyo fuko tosa makumi na ye. Bible lobini, meme mayaka ya muke, esengeli to lata te, bana Nzambe. To banga kanda na Nzambe. To sove ba amu na biso. Eza pona ko sove amu na yo. Soki oke li felo, Nzambe ko change Nzambe te, Nzambe ko tika la Nzambe. C'est pour ton bien. Ndeko nanga mwasi nyonso. Oyo yo okanisa ka mukolo mususu omona Jésus Christ. Okanisaka mukolo Yesu akoya o matana ye tika ba bijou tika ba maquillage tika ba faux cheveux tika ba vernis à ongles tika kotia ba faux ongles tozo ka ba témoignage awa nkolo azotala sa batu ser Marie Misamu aza na enfer azaki koyemba mongongo kitoko ser Marie Misamu aza na lifelo azo zika moto kuna zo senga Nzambe apesa eta mukolo moko azonga po abandela biloko wana te
bo couvrir nzoto na bino bande ko basi bo la tan bilamba na bino e fini ka ba cheville bo tika kula kisa makolo na bino mipende na bino botemi bo so na bana nzambe bo zo sumu kisa même ba pasteur na kolata ela te la mino za malamu te bo tika kana na nzambe soko ikiti bo yoka mungongo na nzambe bozonga ndenge nzamba sala biso ndamba sala biso atsaka biso suki ya mwindu aye ya makasi aye bipona nina tsaka biso suki ya makasi rester naturel rester tel que Dieu vous, nous a créé ba indien baza ba indien ba africain baza ba africain soka atsaka mukuse ne met pas de talons pour corriger nzambe ke okela kinga mukuse il faut na baksa hauteur arrêtez de mettre des talons ba na nzambe botika botika ocha ba talons la bible est dure. La Bible interdit les vêtements somptueux. La Bible est toujours la simple, dans la simplicité. Arrêtez de mettre les vêtements de fête, les vêtements somptueux. Ils ont bilamba ya talo, bilamba ya ba marque, ba grande marque. Nzambe a boyango. Et puis il y a les marques de Satan dessus. Satan zo réclamé ba marque na ye. Mutunu soza la marque na ye na nzoto na ye. Satan ko réclamé yo. Bana nzambe ona tangi bakombo boyoki ona tangi bakombo te mwana mwasi nyonso mutu nyonso ayibike azaka na posa amatalula ake enferte ake lifelote mutu nyonso koyoka message azaka na posa ke lifelote tika makiyaje la tabilamba ya milai ko la tabilamba ya serete ko betsa batu mabakute la tabilamba ofinika nzoto na malamu tika la ndenge babota yo ndenge nzamba sala yo bandeko basi ona tangi bakombo boyemba ka malamu bino nyonso boyemba ka malamu basi ya basali na nzambe basi nyonso boyemba kana ba frère Michel boyemba kana na papa Henri basi nyonso ya Gaël basi nyonso otomona ka basali la soa ba kana ka église bo kama te mukola suka soki botiki biloko wana te nkola ko bana ebi bino te ezalo zalaki mwasa pasteur tant ko zana biloko wana na nzoto ba faux cheveux botika suki na bino naturel même les tresses sont interdits bande ko botanga na intimité na de na 9 chapitre 2 verset 9 boko mona makamuni nzamba kumikuna même ba père le mayaka ya miki oyu mayaka nzamba boyango bala bitoza la somptueux to tika bilamba somptueux toza la simple toza la simple bana nzambe boki no tanga na 1 Timothée chapitre 2 verset 2 à 9 verset 9 à 11 bokomona makoma kamzamba kumikona boti kabande kona ngai na bonde bino na kombo na Yesu na bikeza facilité mutu yosa ninga ola kisanenga za kitoko mutu yosa ningi koloba za kitoko bamuna za kitoko donc bana nzambe akomika ka alamuki ache maquillage ye wana akangi photo ache na réseaux sociaux bande ko tolo wana distraction tout ala réveiller bola muka bande kona nga bolongwa na distraction réseaux sociaux wana bozomona wana soki bozosaila mona ko partager message ya nzambe malamu soki okomisa ngo distraction na yo nzambe akotuna yo botika biloko bozocha botika ba makiyaje botika ba cheveux naturel ba cheveux wana bozocha ezaya ba cheveux na binote makiyaje wana bozocha ezaya binote nzambe tozolo bapona bato bali nyibaki ndelola bato bali nyiba mona bokonze na nzambe bokana sadine boye makana mingongo kitoko wana bolinga te mukola suka boza la surprise kolala bana binoke ayibi binote na pesi message bande ko to partager message oyo mutu so de konyoso oyo ataka na mutu na ke njura mona Jésus Christ a matata na enlèvement soko kufi ko kende lola longola biloko nyoso cha na nzoto na lata malamu tanga na mukanda na nzambe elu binini ava ko kende liboso na nzambe ko bonde la ava ko kende église cha foulard na ona mutu soko zela ka pasteur na yo ayebi sa oke olata foulard na mutu avo sambela soko zela pasteur na yo kokota lifelo bande botala ba pasteur te kota na bible tanga bible ba pasteur ba komote ya matea ozo sepelisa batu po bakima église te ba pasteur ba zone église balati ba kolon balati ba legging balati ba jipa mikuse pasteur akolo bate po achaka mabonza ibele soko ozo zela pasteur oya te ya kate ya yo ke o ate ya o longla ba biloko wana akote ya yo to kende lifelo merci bana nzambi oyo kito partager message oyo merci na kombo na Yesu Kristo.